baoyo baza na mata baza kotindela biso ba image baza kotindela biso ba photo non mata na liaou bakei ko lancer chantier soki ya agence ya Sensap na Inongo. Chers combattants, la frappe est atteindre cible na yango parce que ces gens-là bakanisa ki biso ba combattants tokozala ba marche-pied na bango. FCC Keba, nous ne sommes pas des marche-pieds. Il y a ba DG, il y a ba ministre. Vous êtes sorti ministre, obimi mandataire. Tu dois respecter les combattants. Parce que ces combattants, ces gens-là, bazali kokanisa ke biso tobundeli bango, babima ba ministre, babima ba mandataire, simanango, babanda kotala ba combattants, na musika, bona ko servir ba asbel na ba mouvement associatif na bango. Lelo tomoni, batinde nga ba image, oliaou, ba frapper, ba kei na Inongo. Je vous dis que ba chantier nyonso oyo liaou na mata basalaka ya ba agence ya sika baza kotonga na ba province ezali ba frappe bazali kosala surfacturation mpona koaugmenter mbongo okomona bâtiment oyo chez combattant eza ya 100 000 $200 000 bango batie 5 millions batie 10 millions bale mbongo na nsima ya ba chantier baza kosala wana tosengi na chef tosengi na cour de compte po mikolo eza musala ya cour de compte aza kotraquer tous les voleurs balandela chez combattant baforme chantier oyo liaou aza kolobaki aza kosala mpo na Sensap ezali lolenge chez combattant baza kosala mpo na koluka kobimisa mbongo na kesa leta akobimisa lobi keno aza kotonga bâtiment 5 millions soko olandeli yango eza 5 millions te chez combattant eza bâtiment ete ya 100 000 $, eza bâtiment ya 200 000 $, bazwi mbongo nyonso yebe FCC Keba chez combattant yango tolingaki koloba awa ba message na ba photo baza kotindela biso toyebi déjà ba manœuvre nil oyo frapper liaou atia sur le terrain pour que chez combattant alukaka kolia mbongo ya l'État. Mais totalisi que na gouvernement eza koya liaou sa place n'est pas na ministère fonction publique. Boete chez combattant parce que liaou a privilégié par Asbel naye ya province Équateur les amis par Asbel chez combattant mais les partis parce que liaou poso azanango eza côté IDPS Marc Tshisekedi eza côté PPRD. Quand il était à PPRD, Liaou n'a jamais été ministre. Chez combattant, il est devenu ministre quand l'IDPS est entré au pouvoir. Mayeko Zomata en otage va séquestrer ses sapes. Et comme chez combattant, va facturation, Makambo Etali, il y a Kokende Kotonga Bachance, il y a Sensap, n'est commis couloir, pas bandake chez combattant, pour dilapider bon. Et ça n'a pas de oyo, bazali pemeni Yamata. Baza ko critiquer ba combattant. Batongo peche combattant, on était avec eux ici. Tango tobandi koloba, tobandi kobele, que liaou azali kotika parti, pesa sap mata, atiki de pesa, aza ko servir parti, ba asbel na ba mouvement associatif. Bato wana chez combattant, balobi que non, ba combattant baza bato anzala. Yo ozalaki nani? Ozalaki lolenge nini? Chez combattant, on connaît ces gens-là. Bamoussou Bazalaki, ce qui est cité, un mour à la PPRD, qui est venu du PPRD, chez combattant, aujourd'hui, à un côté de l'IDPS. Et c'est Kabouya, a fait Moussala, a commis Kofinga, par combattant, par Tuanzela, a commis Kofinga, par bêtise, au nom de l'IDPS. Alors, que non, n'a qu'à être Sensap, j'aurais qu'on soit bateau. Oh, il y a un diplôme, il y a un niveau, on est tous en bateau à l'IDPS. Mais yo, ça, moi, à l'IDPS. Tango za pembeni ya DG oyo za ko servir parti te il faut faire ça un conseil que tika makambo na Asbel zonga na parti boete chez combattant oyeba yango que moto wana to comprendre déjà position na ye to comprendre que ce n'est pas un combattant de l'IDPS ayaki na l'IDPS pona koluka opportunité lelo tango ya kei azui pembeni ya mata akomi kofinga ba combattant chez combattant kobenga ba combattant d'élite
oyo bavexe makila na parti oyo bato ya nzala bato ya pasi che combattant donc tard moto wana tokoexpose ye mpe tokotalisa ye ke bapropos na makambo oza koloba ye bakena UDPS mbote mokimo bimba eza bino mopepe ya tiango na este concernant bato oyo balingi basimisa mokonzi ya parti touche kofingisa ye mpa bakombata ntongo pokwa bagenre lokola kombata oyo abengami na nkombo ya junior mata aza mutu vraiment ya kozala place wana te chef de l'état parce que pa na este sape ekomi famille d'abord ndo combattant mais aposani ke parti nde bazwi place wana bapesa ye na compte ayo no présente biso mais lelo ekomi famille d'abord mpo na ye bakombata balaka mayele te so bazalaki mayele te ndenge akoma place wana na Kisangani nde tozoloba boye c'est ça po ya Kisangani esili kuna famille na famille kombata ata moko aza te soki nakosi bobenga président fédéral ya Kisangani bazwi combien de combattants na bwende bazobenga biso liau ndenge moko bakombata bazotelengana mais ministre ya fonction publique abimi na liste ya UDPS nyonso wana charge ezoyokwela nani secrétaire général Augustin Kabuya Chilumba na toloba ngo jour wana bakombata bayaki mpo bakutana secrétaire général adjoint na kombo ya Deo bakutanaki na ye te balongoli bango kuna bakombata biso toyebi toyebi basei na bango na basection na bango balongoli bango mais bayisango ndeni bokende koluka kuna basala bino ata mukanda ata basala bango mukanda osala nini fo bakende stage mpo bakombata stage ne biele na bango mais bapapa oyo aboteli mwasi na ye yende numéro 1 na Lubumbashi na Kinshasa awa numéro 1 leki na ye mutu abongo okoza mboka vraiment longola biso mata azo mérité place wana te so aza place wana biso tokokanga monoko na biso te tomoni azo infiltré moko boye po azalaka na ye oyo autaka PPRD aza maître volontaire abanda yota beret rouge ayebana mumbele mobima eyebi ye mushetu mobima so ekei ayebi ke wana PPRD disa ye nde akomefinga bakombata bato azala mais totala mpe lepase na ye nakotala badetail wana te bokoza mboka toye kolela yo longola biso mbata azo mérité te bakombata vraiment balembi ye bakombata stage eza ya inane déjà matonga ni akufa kuna na jedo kanila secrétaire général Augustin Kabuya na bopapa na bokonzi na atali abike te deux personnes bakufilanga bote azwi bango abwaki bango api na OCC tala lifuto mata azofuta UDPS mais chaque génération nezo epana ni secrétaire général Augustin Kabuya yango wana mokoza mboka tokolemba te mpona mata tokolemba te soki azwaki yango na compte ya famille na ye tolinga toloba te soki asalaki concours na ndenge na ye toloba te en tant que UDPS bapesaki kombo na ye akende représente biso na lifuta azofutela biso oyo jamais tokotika mbata te tokozala na ye ti na ti ti mokolo okotrouve biso solution mata atikela biso kota na biso ya UDPS ezalaki maloba moke euti epa mopepe ya tiango merci ya Liau membre ya UDPS aza te mais Liau aza mutu ya UDPS tokei Liau numéro 1 directeur de paix ya République démocratique du Congo azalaki mutu ya Matata Mponyo aussi longtemps que Matata Mponyo azobundisa pouvoir mais mutu oyo azofuta bafonctionnaire na République démocratique du Congo mutu ya Matata Mponyo mutu oyo azalaki directeur ya ordonnancement mutu ya Matata Mponyo mais Liau alobi ke aye na bareforme Liau aye ke alobi aye na bacontrôle mais ndenge nini bato oyo batikala bazotravailler contre la République
Sensa pesa bien privé na bango te. Sensa eza pona famille te. Lelo directeur provincial ya Lubumbashi Papa Bokilo ya Junior Mata oyo aboti papa na aboti mwasi na ye nde batie directeur provincial ya ville province ya Kinshasa ndeko ya Junior Mata directeur provincial oyo batie na Bwende ndeko ya Junior Mata kuna Junior Mata Sensape ya Bwende eza pona famille na bango, c'est-à-dire na Bwende kuna IDPS ezalaka te mais ndenge nini Junior Mata kopesa bango misala te na Lubumbashi biso na IDPS awo bakadre bazalaka te kompeta eza te ndenge nini Papa Bokilo mokolo nini azalaki abundelaki pouvoir alors bato babundeli pouvoir eza ozobenga bango popesa bango $20 $30 olobi ke nazalaka na bakombatant eza escroquerie Fatibe biso toko soutenir ba-anti-valeur ake kosasocie na Liao certain frappeur ya kala nani ayebi te ke Liao azalaka frappeur Liao azokosa mokonzi ya mboka na bareforme ya lokuta. Je vais vous dire une chose, parce que bino bozaka na fonction publique te posolola na bato oyo baza na fonction publique Liao kuna na cabinet na ye mobimba mutu ya IDPS azate alors directeur ya ordonnancement directeur de paye je vais vous dire likambo directeur ya ordonnancement wana asalaki directeur ya ordonnancement atika papa moko boye asi azwa retraite aza na 80 ans mais papa wana azwaka mbongo ya 3000 personnes na ministère ya industrie mbongo ya baja batu bazofutama depuis 2012 mais batu bazwaka salaire na bango te mbongo wana mutu moko arekiperaka yango mais tango Liao ayaki na contrôle ndenge nini mbongo wana ezo échappé kaka na compte ya l'État ezo mutu moko nde azozwa yango ezalaki bamaske na ye bato oyo akoperaka na bango yango wana tozoloba comment est-ce que yo koloba ke oza na mokonzi ya mboka ozotika Matata azosoutenir M23 mais yo otiki directeur de paye ya République démocratique du Congo aza mutu ya parti ya Matata Mponyo, c'est-à-dire na Liao na Mata bango nyonso baza bato ya M23 boye te bo Fatibe est-ce que biso toko soutenir ba anti-valeur na kati ya IDPS il faut tobelele tolongola bango tosengi na mokonzi ya mboka Liao escroc anti-valeur na Junior Mata balongola bango ante Fatibe tokei na makambo